mikolo nyonso ya poso bandeko balandi lotomo ya biso na bino ekozalaka ya kokutana mpo na magazine politiqe topset topset ezali magazine oyo ekozongelaka na bozindo basango nyonso ya motuya oyo etambwisaki biso poso mobimba bongo lokola boyebi na poso ye makambo mpenza ya motuya ezali mwa mingi kasi tokolobela mingi mpenza makambo maye matali bokutani oyo ezwamaki na katikati ya mokambi ya ekolo mokambi ya senana mpe mokambi ya ndako ya bakini mibeko jeanine mabunda mpo na oyo etali prestation ya sermo ya bajuge ya cours constitutionnel tokolobela mpe makambo amatali minembwe oyo eza kokoba kolobama lokola boyebi ministre ya décentralisation ndeko azariasroberoa ye abengami o boso ya bakeni mibeko yango ekosalema na pose ezali koya

tokolobela mpe makambo maye mokambi ya ekole asili bongo kosenga na premier ministre pe ministre oyo atali relation avec le parleme ya kolengela prestation ya sermeco ekosalema na kati ya

mbote mwama journaliste oza koprononce komo nanga mabe komonanga boniface balamagbalamage Bala oui. daccord bolimbisi bongo tokɔtela naino makambo etali nalobi ya na kotela eto ozali mokambi a lingoya politikue ya ect ect ezali nini mpenza ect ezali lisangá ya bana mboka lisanga ya politikue lo babengi euh, parti politique na lopotɔ ekelamaki na 2011 lelo oyo tozali euh, bamoko ya kati ya lingomba babengi regroupema aab aab yango moko ezali membre ya fcc tozali bongo lokola na kati ya aab uh, lingomba monene mpenza tozali bongo na 30 député nationaux 48 député provinciaux biso moko lokola sct tozali bongo na 9 député na kati ya lingomba aab 9 député nationau na 2 député provinciaux ngai moko lokomoni ngai awa nazali bongo présida ya ect lelo eyaki mokolo monene mpo uh, lelo tonigrie bongo sièje na biso uh, na kabinda wana uh, yambo to énogre ya siège tosali marsh ya bana ect nyonso jenesse ndenge balobaka uh, nzoto kolongono makanisi kolongono mm -hmm. tosali bongo marsh tosali inougration ya siège na biso oyebi uh, lingomba ya parti politique ezali mashine monene uh, mashine yangobongi bozala na esika bovandaka bokanisaka bosala mpe bastrategie bo debattre bobengana esika bana mboka nyonso ya parti bakokutana mm -hmm. basololi bongo yambo eh, bosala bastrategie mosusu bokenda na ba élection bokenda kosala ba activité politique fo bokutana esika moko boye yango toza na esika na biso ya solo ya kokutana tonegre siège yango makambo elekaki kitoko tozaki bongo na bandinga na biso ya politike baparti politique misusu ba regroupeme misusu bamembre ya fcc mokonzi ya cordonnater mpe ya fcc azalaki wana mwana mboka professer nemi mulana biso nyonso tozaki bongo ezaki fete monene sikawa nakotuna yo na, na kondoli pe tozali 2 vice-président ya assemblée nationale oyo ezali uh, uh, institutio ya mibale ya mboka na biso na nsima ya institution président de la républiqe sikawa natuna yo na yi ni motuna lelo oyo na kati ya bureu ya assemblée nationale botikali kaka bino na bino baifcc bire ezalimple Uh, obosani eteke opposition mpe ezal na kati ya bireu na biso mwana-mboka jacques longwana aza koreprésente bayi opposition na kati ya birea ya assemblée nationale ezalaka représente na oppositio na majorité au parlema majorité a parlema tozali fcc na cash oppositio na majorité bazalaka représente na ndenge nombre ya depité bakeli mibeko bazali boza na bango nombre oyo ezali mpona majorité fcc ezali bongo biso na kati ya 7 mbr wana biso tozala na mo6 opposition o lana moko opposition eza na o ya ye biso majorité présidentielle fcc toza, tozali bongo 6 kasi yo moko oyebi ke na mikolo eleka mwa kokoso elekaki badépité bango moko balimbolaki te moko na biso alongwa na ebonga na ye bongo báremplace ye sikawa mpo na nini kino lelo bure ya assemble nationale eza koumisa kopesa calendrier mpo na kopona motu oyo asengeli kokitana na jean-marc abundu topesaká dej calendrier na sanza ya m6 j pense Yeah, si ka ka... Ka... Mm -hmm. mm -hmm. ya mitano sikoyo nini eza kosala ete kino lelo apona mates topesaka calendrier bandeko mpe ya cash bapesaka candida na bangondeko patricie ceya mm -hmm. tolengeli mpe maponomi na ye mm. tosali bongo kampagne biso tu bato ya fcc cash. bongo euh, mokolo ya élektio yango ya maponomi ya patricie ceya bino moko bomonaki e ke... bapolisie bayei kopekisa uh, bakeli mibeko basangana mpo basala maponami wana bapolisie wana bayaki mpamba te baza na bato batindaki bango bato oyo batindaki bango balingaki te maponami no wana ezala soki batikaka biso nde problème wana ezakansu te alor tozozela okopesa kalendrie mosusu tozozela ntango klimat politike bato wana bapekisaká tosangana tósala élektio wana ntango motema na bango kokita tokosalaka maponomi wana tólobela makambo oyo etambwisaki biso na pɔsɔy na kanisa olandaki bokutani ya mokambi ya ekólo félix chisekedi na mokambi ya ndako ya sena mpe moninga na yo mokambi mpe ya ndako ya bakinibiko ndeko jeanine mabunda ntango babimi balobi ete bango bayebisi na mokambi ya ekólo ete bazali se batou, ba to oy basengeli kotosa mibeko ntango oyokaki yango escke ebangisaki yo te lokola naino moi politikue na mo esika ya koloba naye lokola membre ya bure ya assemble nationale oyokaki yango esalaki yo bone ngai nazali ya lokola président ya parti politique esi te naza molobeli ya assemblee nationale te molobeli ya assemble nationale ayambo ozali mama jeanine mabunda na côté assemblée nationale na côté asenazi euh, bongo mwanamboka alexis tambwe mamba na côté tali politique côté tali ba, travaux techniques y assemblée nationale na y asena ezali bongo ba, rapporteur kasenaza mwana yamboka na issala à peu politique na peu na maloba kobanga kobanga ya nini umuni uh, eh, président de la république a coutani na bongo na président assemblée nationale na presidat ya senat ebongaka e, bongo bakonzi bákutana basolola soki mwa kokosi ezali ebongi bakutana basolola basololi mpo na likambo oyo etali uh, makambo ya banominatio ya bajuje bátala soki likambo yango bakososola ndenge nini ekokende malamu ndenge nini ebongi bato bakutana basolola uh, sagese africaine elobi boye soki mwa nungunungu ezali ebongi bato bákutana básolola báluka ndenge mboka ekotambola chef de letat ayali bongo na sagese na ndenge na yebili ye akozwa solutio oyo ebongi mpona bolamu bya mboka tokende liboso sikoy lokola yo lokola oza koloba ete ozali koloba lokola mwoi politiki oza komona te ke mabe eza koya na oyo etali prestation ya serema ya bajuje ya cour constitutionnel mabe ekoki koyata moko te soki biso nyonso totali bolamu ba mboka na biso makambo oyo otali banominatio ya ba juseconstitionel bato misusu lokola fcc ata na bandeko na biso ya lamuka bamoni ke na processus ya nominatio na bango

moto bongo uh, procureur general mm -hmm. ye azali justice te yeye moko azali ustice tealor soki omoni likambo esalemi yo oza papa ya ndako omoni likambo esalemi na kati ya famie na yo bana mosu babi te eza, ebongaki bongo te mm. bana mosuy babi e no ebongi kaka bongo papa akende kaka liboso okosala nini okozongana nsima te oyoki baoyo oyoki baoyo mpe olobi tósala ndenge nini mpo liboke ya ndako oyo tózala liboke moko tókende tye liboso tósalela bolamu bamboka oyebi mama journaliste mama miriam na 2004 tozaki na eloko babengi systeme oyo ya 1p4 ozaki bongo na president joseph kabila presiden ya kala ná 4 vic-président oyebi baproblème bakutanaki nango entre bango zwa kaka bongo jeanpierre b mwana mboka jeanpierre b andonge naye oyebeli ye zwa azari asulber ndenge oyebeli ye zzaamboetenaea ninimoambiyaekolo abk mibeko na le uh, si e si nini dar eza esika moko te uh -huh. presqe bandaa ebandeli ti na nsuka oyokaki ete bajuje mibale na bajuje yango baju bakomaki mokanda koyebisa mokonzi ya mboka ete olongoli biso na ebonga ya bajuje cour constitionel alorske manda na biso esili nanu te mada oh. na bango ezali constitionel ti... ezali mm. inamovible wana totelema na wa ozali moboti otana mpe kilai moboti na yo akomisi si yo, euh, ba si yo, yo na kilasi bapsi yo baprocaé bapesi yobulltinyo namoninga nabotangaka éole mo omoni ete na u a ur nga natraayaki nazana bapruv nanga ya réussie prof atinga w 0éi atingasi ndenge nini osala nini yo moko okomi récour en tant u'élve ou en tan e étudian omilbpbpv a awa namoni cas vide ye namoni otinga 2 alorske nazwaki 6 ou 17 s10 est-ceke okosala parcke yo na moninga na yoy bofande aveni moko tokoma mokanda moko tokende kotikelango profe na biso peut-être naloba ya informatique et-ce esalamaka bongo no exemple na, yoana, na yo yambo, azwa, mbiko, wana esimbi mm. te na ca d' espece oyo yambo mokonzi ya mboka azwa mobeko wana ebongiki ayebaki mobeko

o moto ya yambo ko ya korespecte onstitutio ya la lettre mm. ezai ye ezai ye bon exemple l l na nga nangini koloba boye mpo na nini te ntango bamonaki ete mokambi ya ekólobon abuki mibeko mpo na nini te bango moko de manière individuelle bakomelaki mokambi ya ekólo te na esika ya kosala lettre commun no soki obuki mibeko ok mibeko yaonitio banegoiaka na mbekoytznaa nan

ozobanga lxdantlpeobtoyebi biso bato ya sese bajuje wana banomaki ngai nayebi bango toyebi bango ce des personne copétente eza likambo ya bato te mm -hmm. eza likamboa mebeko be, me, oyo barespekte te bato wana ngayebi bango bazali mpe bakamarade na ngai ngai naza ise lokola baza ba professer dniversit Il le mérite. Mais procédure ne faut pas respecter. Il y bien, toujours l'état de droit. L'état de droit est bandit de Si vous avez un peu de temps, premier ministre, na ministre de oya chargé de relations avec le Parlement. Nous avons un premier ministre qui est venu à FCC. Il y a relations relation avec le Parlement, ancien gouverneur de Congo central, il y a un coup FCC. asengi na bango báorganize ba ceremoni ya prestatio ya sermo ekosuka ndenge ninio naza na, na eliky ate tokoyokana bana politike mm. oyo ya 1p4 bayokanaka na makambo oyo eleki ooso eleki oyo ezali kokoso, kokoso moke ebongi komela mwa mai moke bokitisi motema botali liboso oyo bo ebongi na mboka ezali nini bomoko Kimia. Le bah, juge de la Cour constitutionnelle, Oyouan, a bah, prêté un serment devant la nation représentée par l'Assemblée nationale et le Sénat. Et il prête serment devant le président de la République. Ils allaient au Ils devant la nation représentée par l'Assemblée nationale et le Sénat. En principe, il y a qui est le candidat Maman Janine Mabunda, présidente de l'Assemblée nationale, a convoqué des députés. Papa Alexis a convoqué des députés. Il l'Assemblée na nationale a devant les deux bureaux. Il a dit un protocole. Na ye, ba ba yeyi, ba serment devant lui. devant la nation, Pour nayebike ekosalema bongo ekosalemaka yes bongo naza dan dt ata moke te ke moonzpare bino boza koloba ete bon constitutio etalisi et ete felix chisekedi aponaki bajuge wana selon mibeko te hmm. bolakisi ete abuki mibeko ye alobi bajuge wana bakobanda mosala epui asɛngi premier ministre aorganize cérémoni ya prestation ya serma na bango e kosuka wapib

ceux qui le montrent bien colo peut-être l'assemblée nationale a invité par corps diplomatique ou bien par députés, monsieur Souna, par sénateurs, par ba, yé. Bah ça peut-être n'a parlé de la justice ou n'a parlé de la nation a prêté serment, bah bandeau musan à, Moussa, à la Bango. Vous parlez devenez zanin. Quand si on peut le biberongoter, sous quels aliments Bango? Abou qui les suce? Bah en dehors de la constitution. Donc violation a... sur violation. Violation sur violation. Et aucun mot ne s'abat. wbato mai mm -hmm. chef de l'etat azali sage sikoyo okoki koyebisa kou na, nini, na, te, na yoyo, ye nini parcke nayebi ete ata ye kolanda te baservice na ye eza kolanda biso na ndenge oyo alobi ete ye akoretire banominatio na ye wana te bino bolobi esalemaki na bozangi botosi mibeko sikawa nini ekoki kosalema wana mpo na kobimisa kokoso oyo ezali sikawa na kati ekolo makambo nyonso eza yambokɔ na ye mm -hmm. ye ndeya mokonzi soki alingi tobuka a nsumbekuna ndenge yo oza koloba wana ye kaka me bolamumaboka boza wapi ye moko azali araya e moo azali ara ya bon fonctinme a bainsttio mm. ei nayebiok azaliazli azali sage mpe aza koyoka ko aza koyoka ko kuna kozalaprsiderpbli ezali pasi sikoy crise oyo oyo ezolinga ekelama nani akoprofite na ngo nani moto moko te sikoy crise mpe ezala te riekozala teezala te ya solo obanisi ete intio prid de la républie na sena mpe y assemble nationale rise ezali te omonaki président ya senat na présidente ya assemblée nationale bango moko basengi bakutana mokonzi ezali mpona koevite

batata wana mibale mm. basololaka esikbasoloka nga nazalatmyebibsololazeebazalibasa mm -hmm. prside jhsekdazalianazoeia na, masolo y bako bakokiozbanonaza naeete bakosolola pi uh, tokendelio donc mpo na bino mpo na bino mposa na bino eza ni président félix aretiré oubien aretire euh, baordonnance na ye oubien abandela yango eza bongote nazoloba en tant que moi politique oza mpe na bave na yo okoki koémetre mpo sa na bino ezaaki président de la république alongola o soit bino nde bondima yango esalema esa bongo niaobinayonakokikodita omportemen na l'état deltatte ngai e bongi biso nyonso tosala biso ngai lokola mokeli mibeko mwana mboka balamage na bato nyonso mpo na etat de droit na mokonzi ya mboka tosala makambo engebende na mibeko ya mboka na constitutio soki akoretire yo ye moko kaka aza moonziya soki akobongisana ndenge mosusu ye moko kaka bon so mo wana ye kaka bino bokondima yango soka aretire te ma ekozala mwa problème te naye biso ezala mwa problème te biso tokoacompagnye ye te na violation ya constitutio mm -hmm. toza koyebisa ye teke mokonzi talá boye mwabongisa mwa boye sikawa tokɔtana makambo etali mingi mpenza euh, rentré judiciaire na kanisi olandaki boniboni lelo oyo esengami na sembo ya ekolerdis ezali ko emettrɛ v elingi ete lelo baimminité oyo ezipaka e baministre ekoka bongo kokwea mpo ete soki sembo eza na mposa ya kotya libokɔ na, li na e ministre moko eleka te par assemblé nationale omoni yango boni uh, bato oyo bakelaki constitutio ya mboka bakanisaki ete Euh, ministre bapesi ye sharge monene mpo na mboka ebongi bapesa ye eloko babengi immunité de poursuite mpo na azala na kimia ntango aza kosalela mboka ezala teke ntongo mpokwa bayebazwi ye bakangi mpona likambo kutu ayebi ntina te yango balobaki yambo te bákanga ye bápoursuivre ye bátuna ba bakili mibeko bapesa ndingisa mpo Bape bálandela mm -hmm. ye ntango mm -hmm. mpe esalemaka epozaka nango problème te procureur général suka akomeli y assemblé nationale tolandaka mm mibeko -hmm. ndengo ezali tolobi wiwi topesi ndingisa landela ye asengaki na mikolo eleki basengaki ndingisa mpo bápoursuivre ba, po, ba, ba enclenche procedure ya poursuite ya ministre moko topesaki mosalana bisu esuki wana uh, basengi mpona bato misusumibale baminisremisusu mi2l ezali inskrit na calendrier ya

ekokendaka bongo na komissio na komisio wana ye moko procurer général akoya koyebisa bakeli mibeko na komissio ndenge nini makanisi ye moni ndenge nini biso na assemblé nationale en toucas depuis ke naza wana mpo naza na 4 manda na ngai lokola mokeli mibeko mm -hmm. uh, esalita blm oteesali ata problème moko te e, tango ngongɛ kokoka mpe procedure ya assemblé national ekoki tokopesa bango ningisa mpo bálandela sika makambo etali procedure wana nakanisa mpe ministre oyo atali mambi ya afaires étrangɛre esengelaki na yeko ya kolimbola mpo na makambo etali badossier ya passeport oyo eza koumela tii kino lelo

assemble oza komona te ndenge wana eza ko étoufe ko action ya ko mibeko mingi, mingi ya opposition bazana po na posa ete ministre ko ko kolimbola mpo ete kino lelo dossie ya passeport eza kopesa mwa kokoso penza na bato oyo balingi kokende mibembo bokolɔngolo na nzoto pe bongo na ah, bongo toza ko etoufe likambo mwalioko ata te lokoya mm -hmm. majorité tozali majorité na assemblée nationale basengaki mama ministre mm. mm -hmm. Basenga ya afaires étrangere aya kolimbolela bato makambo ya passeport basengaki mpe likambo ya ministre ruberwa aya kolimbola makambo mm. ya minembwe ye ministre a ae azali ya maorité mm -hmm. mm. uh, mm. te ma minirea aire étranre azali ya maorité ya biso moko mpona rber tolobi aya kolimbola mpona mantmba nzenza tolobi te bainformasio toyai na ngo dosie ezali kotambola malamu de sorte ke lobilobi awa ekofungama bana-mboka bakozala na bapassepore na bango parcke tosalaka na ntango interpelatio toza na procedure olobi ilf tósangana na w clow tótuna ndeko kasekwa ye asɛngi mama ministre aya mpo na nini bato mosusu bo bapesi bainformatio banfomio tozwi elakisi eh, ete kala mingi te, te dossier ekozala polele bana mboka bakozwa bapasseport tolobi ete opportunité mpo na ye ezali te mpo na robelwa mpo na likambo ya minembwe tolobi maorite aza moto ya majorité te biso bato ya majorité tozal ebele tovote mpe aya alimbolola bana mboka likambo nini na minembwe responsabilité na yo ezali wapi moni mm -hmm. toza kosala mosala ata toza na majorité mpona intere ya bana mboka nyonso soki ezalakake tozobatela nbeto aa to aye, te ayebondimi yango parce esali makelele pe eza koontine kosala makelele boza na shi te ata oy ya mama nzeeeoamaeeleeza kosala makelele elo moko te epekisaki biso te toloba to bon aya te tozali majorité te ma mm -hmm. tolobi mwaokoso ezali aya mwana mboka aya kosexplike kose sikoy yambo ete ye akoka koya olandaki sortie mediatique na ye ye alobi ete uh, ase alobi ete makambo etali minembwi wana ye te moto abandisa yango na historique na oza mpe moko ya bayeetukay sud kiv nini oyo oyebi oyo esalemi na ndenge ya malamu te

biso mpe assemble nationale tozwi yango en charge tobengisi ye aya kolimbola miex aya kosamba mm -hmm. toyeba nini na kati yalikoló ya leko wana balobi te na ebandeli ezalaka arete ya dekre ya mozitu nsima uh, nango ndeko na ngai awa matata, yawa, matata mm. après matate azakiy na nga bruno tchibala ti ekómi na guvɛrnema oyo báya koyebisa biso ebandi boni esuki mpe wapi ntina na yango nini mpo ngai lokoya moto lokoya mwana politike toza na processus ya décentralisatio tobangi bongo na 26 province ba26 province nain etamboli malamu mpenza te tozali kutu kogere baproblème entre la limite ya ba province soki te na kasai kuna entre kasai na kabinda bazawelakaka ba pro... bato oyo bazalaki na province moko bakaboli bango bakómi kowela bafrontière ba, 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 ba ya baprovince yango tsopona manema seko tosili nanu te kogere makambo ya ba province ngai depuis kala nayaka okay. pourté ya bacomine kutu naijui biso toboyaki commine commun ata moko te eyali prese lu derae um, de territoire oyo toza na commune te biso oboyaká yango oya kobakisa décentralisatioboi naeybaytape mosusu commin ezali sous ville soki omoni kommine ba, oyo bakela oyo ezali kaka na ndenge ya vilage na biso toyebeli ya bokoko nina n'engoukoloba n'a pas au besoin koloba été nakati ya bureau ya assemblée nationale, bousa kusala ba manœuvre pour bloquer action ya chef de l'État, binon ba au besoin majoritaire na parlement. Chef de l'État a ali action té l'Assemblée na assemblée nationale. Ya zali responsable devant l'assemblée nationale té chef du gouvernement

banda guvɛrneman ebanda bayaka na programe na bango to apruvaká yango te baye na budge to aprouve yango te osi oyoka loi moko projet ya loi batinda toboyi yango ata mokolo moko te toza kosoutenir gouvɛrnema crise antre biso assemblée nationale n na guvernement eyeke kozala te mpo bauti ezali emanatyo ya parlema la... bsbio boza la... majoritaire tozai majorite bamajorité ba bongo ezai boni ezali fc ca te toza mpe kosunga bango banani guvɛrnema toza kosalisa ko, bango soki baneibeko baye na yango sika o baye na colectif budgétaire tokotala yango bakoya na bide tokotala yango soki mpe kopesa bango baconsel tokopesa bango pe bakende libososal az de... euh, etikali mikolo ya kotánga mpo tokoma na 2023 yango etikali 40 conseil de ministre o plus maloba et wana etumboli mpenza bayi mboka ebele oyo baza koloba ete mpo na nini kosala na ete pressio na mokongo ya mokambi ya ekolo estceke joseph kabila ntango mpenza ekoki yakopesa mwa amatumboli wana soki nakoki kobenga yango bongo napesa euh, na longo ya na ndeko na président honorɛre raisi pac que... asali déplacema ye lokola président honoraire akik kotala président honoraire ya senat kolutu na ye yale okango wa dondɔ ezali motemaboboto alor bakutani basololi basololi mpe basolo likambo ya mboka bangomi balebawa basa moko arapele moninga ya bino etikali bongo t ans ba élektio mosus eesalema mabe ezaliae soki mpe gai nalobi etkali apeprès Uh, 40 sema mpo ezali ye moto alobi bomoni yango mabe ezali mpe lokola conse azopesa na biso bato oyo tozokamba mboka bosala keba bosala mosala mpo mikolo eza kokende et-ce eza te mpo aza kowelisa azonga bongo soki azongi mabe ezali wapi posa na bino eza azonga soki azongi mabe ezali wapi wanaposa na bino nabi e e e? mm. na na soki azongi mabe mm. ezaeamabe eza te oyoki te bato misus baza kolela ye yo olandaki te bamama yazand awapemei nayo bazolela abila zongaaoo ya soloniniyango atoyafctoamosaa tozlobaaoritmorabatobazlandaaioozmona bango te soki mpe azongi azongi na ye boza na posa yazonga oh.

byeabongo mikolo mbongo ezali e esi yo ozali journaliste investigation nayebio bien mikolo oyebi kese ya leta ndenge tozali don bongojoshataieoso o oh. en toutka soku oke na kes ya letat hmm. lelo mbongo ye atikaki hmm. ata ude yasu te nga oh. hmm? nali yangonayebit eh?

Atikimbo gu detouan anyo surtout aipongja yango. Sur le plan économique, tozaki na taux de croissance ya 4,9%. virgule le pour cent. L'autre 2%. agi na récession a moins deux Ben indice économique Atikimboka na unité. C'est vrai na est tous de na moins insécurité. Mais insécurité bakisami. Soi solo na. Soi cousu photo yamboka. Sur le plan économique. sécuritaire mm. ndenge atikaki yango ozwi foto ya mboka mikolo oyo na ndenge ezali ser le jour de la nuit asi bino <sonidicant> nde boza a ohmoyebi mm. ke chaque jour conseil mm. de ministre alookebon ezali préside eh. mm. na mokonzi ya mboka binodeboasi yango te nazoyebisayo mm. toza mm. ko regreter joseph kabila parceqeleadership naye bandosalate makambo okene malamu Ouais oui donc fazonga oh mais problème nous a pris. C'est qu'au binou Bosali n'a lo baïé aux uns qui ont confirmé que bateau Bosali n'a pas baïé c'est jujuana Bosali bah fruits ya fcc parce que les gens n'ont binou de bateau Bosali est bah ça et puis voilà négro m'ont cambier qu'on l'a baïé c'est parce que meta fin la carrière na Bango carrière na Bango c'est déjà en Berne donc et s'il est na Bango Bongo

même si, dans la nomination, il un juge à la cour constitutionnelle, il y a un proposé par le président de la République, na conseil judiciaire, un parlement. Mais judiciaire, qui est pour nous, il y a Mais corporation qui été en train de se faire soit des professeurs d'université, soit des avocats chevronnés. Soit. Donc, on conclure de que le juge Jonami Balé a la relation de mon côté dans la famille politique FCC. Il relation de mon côté Il a la relation de mon côté Si, article 10, il y a l'organique numéro 13, 0, je crois 26, il y a 15 octobre 2013. Et le billet est Moukambi Ekolo à Donc, Yenda y, a eu, donc, il y a eu, euh, serment ya, y a, bah, juge oyo, yo bas outre cro concessionnel ezala, bah, présente ba présenter bango, na som na na, na, na nation té devant a, a, a représentation et assemblée pérenne ba présenter ba présenter té ceux so qui déjà m'ont cambéko la yambie bangou donc euh, beaucoup bas résistance na bino wana yfcc qui ne na mal etzali résistance c'est quand on a peur m'ont na parti mon

Et au on est né. C'est quoi l'Assemblée nationale? Eh Zali n'a pas de structure, Le bureau et les membres de l'Assemblée. Et le bureau est présidé par une personnalité. Le Sénat, le bureau et les membres du Parlement. C'est quoi ceux qui parlent? Représentés. Est-ce que cela en a qui jugent, monsieur, soit à le serment Le magistrat, est prêt à qui On Uh -huh. <laughs> soki yo ozwi bato na yo ya basénatɛre uh, 2t oyo boza na bango ekólo moko uh. ekolo te nalobi a ozwi banayo uh. ozwikaka bamasta na yo uh. ozwi mpe badéputé bamasta na yo a baza badéputé ya mboka okee na bango na kasabobu olobi oza na représentatio nationale Si vous représentation nationale en gros, ils achètent à du peuple ouanà. Maman, ceux qui constituent l'lobby représentation nationale, l'Assemblée nationale et le Sénat, yoka yangu n'engi ouanà. Donc il faut bureau. Bureau faut za ouanà. Donc ils attendent. Donc ils faut za ouanà convoqué hmm. par la présidente, le bureau de l'Assemblée nationale, la présidente et de l'Assemblée nationale. Et il y a Sénat.

onsi olobi te biso nyonso fo totosa yango ezali loi supérieurmoto ya liboso ezali ye ná biso nyonso tina nsukabbno biso nyonso tosa elong mi moto ya liboso kolandela botosi ba onstitucioa yemoonziya boaooo merci euh, mama journaliste euh, ndenge nayebisakiy awa nayebi ke kokoso ekoki kozala e na mboka ezanga pete na kati ya fami kasi sages esengi ete bato bávanda basolola bakende liboso mpo na bolamu bwya mboka napesaki yo bakokoso emonaki na 1pls4 wana tosi tolobele go to tokomi pena na suka kasi oyo bato fanda mokambi ekolo afandaki na jeanine mabunda na ndeko alexita momambaliboti elokote sioy si me... o ozolinga bafanda bafanda mai mboka pe kotɛlɛma te mpo bango baboyi mpona likambo ya mm. mboka bakovanda tii ntango bakozwaka solution <sighs> Il y a solo y a Boniface Balamagé, vous allez bongo président et parti politique ECT, vous allez bon, éveil de la conscience pour le travail et le développement, vous allez membres et regroupement politique AAB, Nakati FCC, vous allez monoponomie et ya allez deuxième vice-président et à Assemblée nationale. Tout